Daniel Kabea, machine ma politique. Mbote na yo papa. Mbote ndeko Laurent Fabrice, mbote na bandeko nyonso ba kolanda biso na tongo awa. Topesi bango mbote na banda kuna bango. Oyo ba quand même fidèle na musalo yo salaka. Vraiment félicitations. Merci. Na musalo nyonso salaka tolanda kayo. Très bien, merci beaucoup. J'espère qu'ils appellent Soukate. Alors, Moutmora et Saranga Nengolikara, l'émission Zulu, tout ça. Machine ma politique. Machine nini la politique, politique nini. Merci beaucoup, Ndeko Fabrice. Le IDPS, c'est une machine. Et ça, parti mon côté, et l'équipe UDPS Nakati Mboka Congo. Soko de l'eau tali, parti politique nyonso komona na kati ya Congo, soko landi yango ebele na ba politicien belé au monde ke bazui formation au sein de l'UDPS. So tali lelo politique Fayulu azanango, Fayulu azui ayekoli politique et papa Etienne Tshisekedi wa Molumba. OK. C'est que lelo atanyo so ko sala wana azamwana na biso. Tamu sube to ko yebisa population ke te biso nde toyebisi agende na gauche biso tozala na droite. Vous comprenez puisque babosa na yo tenga komba Fayulu poali non kasi na koyebisa yo aza mwana na biso o lelo bato bamoni ke aza vrai opposant mais njoka aza mwana ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba ekoli politique na ndako ya Etienne Tshisekedi na kata machine ndi yango nozo mona toyebisa IDPS ezali machine ya politique. Muto akoko se comparer na IDPS azate. Ils ont fabriqué. Naza ko yebiso du jour au jour. À la place où bango tala makambo yo to salema ya président Kabundao. Ba na etikala ko salema te. Etikala ko salema te nulle part ni na parti politique mo côté. Biso to zaka ba to ba to pesa ba to ba leçon. Ba to lamba ka to fabriquer bilo to sala kelegela ka batu. Yango nozo ko mona to ko yebiso ke non. Lelo il faut respecter IDPS. Liberté d'expression, les loyaux. Nani a ramené yango eza IDPS. Les loyaux montant koloba n'importe quoi, aza kolile kake kola la pongi, mutu les lois zoloba, sans que anera landelaye, ezanin IDPS machine ma politique. Yen les loyaux toko yebi sabatu ken. A cause ya komba ya tatawana, Etienne Tshisekedi wa Mulumba, les loyaux toko mona komba nakati mwana na ye fachi béton. Aigle, Otokobenga, Siona, double brassard. Très bien. Oui. Donc, on a assez expliqué, machine, ma politique, bien. Bah, comprendre. Alors, vous les bêtis les lois, hein? Réalité quinoise, réalité Kinshasa, Daniel Kabea, ceux qui les bêtis na Gisasa, Tokanisa qui na régime, Yoki Robonga, ceux qui les bêtis, mais. Passi Daniel Kabea. Merci beaucoup avant na na motuna na yon de Laurent Fabrice et sengeli nazaraki na moi message mike ya kolekse pa na yo puisque na koya ko bossa na yango. OK. Et ça d'abord les Cambia quartier 3. Quartier 3. Quartier 3 et sika parlement debout il y a SID ezali. Makambo to komona nan to tikala komona yango te. Oyo makambo ya politiko to kolobake politiko Fayulu aye nango kaka ya bato abandu ndoyo eza bien te. Oyebi ke politiko au sein ya IDPS to sangisa bikolo nyonso. Eza kaka na parti moko lelo nazo eblo bango na plateau na yo. Oko soko koti na kati okukuta ka sayente mulu bate ba pesi poste mon côté. Parti nino. Décidé. O tira le monde te ka sayan leki na plateau. Non. Qui a ko défendre décidé. Mais ça malade munene na kati ya parti wana faut l'équipe la quartier 3 en haut. Quartier 3 ba beti député national Bruno Kabango. Bruno Kabango. Oyebi combien ya bakato za nango oyo bande kwana basala ba panza ba mituka bato ba beta bato. Tokolo ba ete ba bossa na teke état de droit ezali. Et kolanda bango. Et place wana loko les a place ya ba criminel. Toko senga na général Kasongo. Et sengeli alongola ba criminel o baza place wana bango mebenga baza ba parlementaire de bo sengela alongola bango. Et soki ba kosala yango te biso peuple congolais toko kitaka na nzela poto longole loko wana. Na yebisa kabino ke IDPS c'était machine ya politique Laurent Fabrice.
bato bazala koloba ke IDPS ko telema ko lamba bambwa liboso ya permanence mako tonda lelo kende liboso ya permanence Laurent Fabrice monto azali sous terre polele nazo yebisa yo po yeba ke biso toto saka bazo sala misala kini bopeto ba che clôture na bango bato bakalisa ke IDPS ko lobaki toza parti présidentiel monto ale kawote mais quand même tolongwe toza ko senga na bandeko tolobi bango nyonso baza na quartier 3 wana baza mabeti mais ezali na ba individu oyo baza wana soki bamoni président babambaka mabanga soki bamoni mukasaya atelemi ata na are babambaka mabanga ndenge mokonzi na bango ayebisaka bango bosalaka bongo. Non, là tu n'as pas de preuve, mais je dis quand même que rien ne prouve qu'ils ont battu à décidé mais basali loko wana rien ne prouve, il paraît que basi batu mususu zwa caméra na yo zwa caméra na micro na yo ngai na salate koma place basali la kabiloko wana tuna ba population na ba maison nyonso eza wana eza ya kosamba te lata polo ya Félix keleka place wana mais biso toko vanda na bato ya eside mikolo nyonso toko lia na bango toko melaka na bango batu nyonso zo mona baleka na ba plateau vanda na bango to lia ka tomelaka oso moni ba menacer nani to finga na kate. Très bien. Tous la même famille. Mais justement, politique. Bino ba cadre, bino ba autorité ba parti, boy qu'il kakango pe na ba militant. Non, batu lokole omoni batu lokole de lo batu ba koleka na ba plateau na haine politique lokole batu lokole ba prince penge. O omoni ka haine politique. Non. Na politique to ya na NT. Na politique to ya na biloko ya sika. Politique ekoleka mais ki congolais kotikala mais eloko bobenga enezali soki muto alobi eloko yo osepeli na ngote ndo bengi ene ou bien aza ene kaka il faut le kaka oyo osepeli congolais lelo oyo depuis Félix akoti na pouvoir boyo moni kaka muntu aloba kaka mabe bola momoko tatikala ko yebisa yo ke Laurent Fabrice Félix asali ata bola ni boyo muto to ko bengi nani net bato eside wana so baleki na plateau tuna bango kake ya malamu nini Félix depuis akoti na pouvoir asaleli quand même peuple congolais okoyoka ba yebiso zéro. Est-ce que on est ça la vérité? Merci beaucoup. Est-ce que net ngai ouais na vanda na plateau na otu na ngai ke yebisa démontrer ngai eloko ya malamu oyo sepela na na Martin Fayulu mais na ko démontrer yongo lobata moko na loba moko ngai ndeko na ngai loba moko to futote na lo msusu nan ya Martin Fayulu ndeko net likamba Martin Fayulu ya bien ezaka ka ndenge atika kimbuta pesa kimbuta passe. Non, ça c'est le passé. Kimbuta tika no voilà pour na yo. Oh, et c'est le gars là to lo ba pour quartier 3 ba yeba ke toza ba congolais biloko ba osala wana ekolata bango lelo ba moni groupe ya ba individu ba ko samba ba osala procès po ba mususu batala. Très bien. Mais ba wa ba ko continuer mususu l'état na biso ko sala musala na ye na ko senga na parti ST ba pesa discipline na parti na bango na ba militant na bango puisque bato ba koleka wana baza ba congolais toi na besoin au mona ba théâtre wana Daniel bato Kabila avait on pas si période na bino hein tant bozaki na opposition ba sala kanini baza pe bakute non bato Kabila nde ba monisa biso passe ti lelo to fongola procès te o batumba ba militant ya IDPS procès pe ezali oyo kala mingi te ngai machine politique na ko initier ba marche pour na kosenga éclaircir na bandeko batumba bango na permanence puisque famille na bango bazo tungisanga mikolo nyonso bazo loba ke comment facha la pouvoir procès ya babibali na biso oyo batumba bango ti lelo to moni logote ngai pe place wana nde na komona eteke état de droit esengeli sala musala na ko senga na secrétaire général da biso Augustin Kabuya soki vraiment sa autorité ya parti IDPS famille ya bato batumbela bango na kati bandako bako nyoko mabana na bango bazotanga te bana ba condition ya bien te ba yake pa nga butu moyi kala mingi te tozo initier ba marche poto senga bato ba chaka moto na kati ba permanence wana puisque numéro 1 ya police série wana ayebani azali pe bato wana ba chaka moto ba yebani bazali ba ko vivre na kati ya mboko ndenge to solo na yo boy bisika bazali ba ko landa biso dossier wana estilité to moni Rosimu Kende basali procès na ye
Major Karim ye wana za katebolo mais ya batata ya bato batumba mais yo koko la kisanga est-ce que ide pesa ke ko tumbelo kwa bato na tango Kabila atumbi penza bato merci beaucoup Daniel Kabila à suivre l'air tozalaka wana tozala Martin Fayulu ba stratégie nyonso tozala ko sala wana hotel bani tozala Martin Fayulu ba banyo tangi kombo ya président Martin Fayulu ataba non asa député national asa député Martin Fayulu ya on faut tanga oui non asa mwana na biso qu'est-ce qu'il a biso na kati ya IDPS alors on revient komba nyonso le Martin Fayulu akosala aosala pona lukumu ya IDPS non ya biso na zolo bango asa mwana na biso asa mwana bino matika bino ebolobi atika biso te akolakisa komba démocratie oyo toza nango na kati ya IDPS oyo toyebisaka bato ke IDPS ekangaka bato en otage te toana makasi ya lelo so tolobi ke Martin Fayulu zonga na kati ya parti akozonga mbango nini ko Daniel naza koyebiso naza député national fruit na biso ya IDPS komba politique oyo aza nango lelo mais to comprendre te eza dialogue fofuka eza te dialogue ezate yo za makambu dialogue ezate élection pezala élection pezala dans le bien élection bakende ko implanter parti partout parce que na message na bango ya Kasai central na Loja na Kasai oriental balobi ki auto ko mona parti SDT yebisile bisonde ko Martin Fayulu aya ko planter parti na kati ya Kasai oriental zo bela SID nazo wonone naza ko yebisa yo na lobi yo nde sikoza na haine na bato waneza haine te woyo kigenga pe nazo ko pesa message parti esate na Kasai oriental esate na Kasai le problème na ngai ezali ke parti wana na lingina kona ngo ba implantant ngo parti merci beaucoup Daniel 2023 o bati ça c'est l'ironie on ça les a ironie le colorant faisait là na koloma na ko chupate Martin Fayulu a fruit na biso ya IDPS mais où est le problème to sana fier de lo wana o ya zui politique Amélie Libele et Tshisekedi jo modo ba ko sala pe politique na koloba ngo bien ba wonyo so ba olande na simona ba yebi kota bundeli combattre mais biso to koloba Libele Amélie angwe papa Etienne Amélie Libele mais lelo na ko yebisa yo les politiciens les plus populaires en Basi ndena za ko yebiso ke nyonso ane za biso nde to chaye lupembe so na lobika lelo na récupérer lupembe sili merci beaucoup alors répondre à la question là on va terminer par cela il y a Mbula Kinshasa la réalité qui ça to kanisa ki moi changement rozala rien ne change non koloba ke changement ezali so tali quand même solo oyo kimbuta tikela biso quand même ezate po ezala ki soki mbula beti mbula soki beti quand même ozala koyoka ke solo ezala ki partout mais le lot soko yoki muntu alobi ke Kinshasa loko moko te ko marché te aza koloba na gentil ngobele fo yeba ke muntu wana za muntu akimbuta muntu wana kozala muntu akimbuta ndako kondima te ke lelo quand même isale ko saleka lelo quand même tozo mon effort o gentil ngobela quand même a ko appliquer mais défaut moko kana esika zandu si lelo wana kote kuna na kokotelete mais tozo mona quand même ba effort oza ko sala mais tozo linga ke ba effort wana zali ko sala akoti ngoti na bakati ya ba avenue na kati ya ba quartier ndeko Laurent Fabrice lelo soko ke na poste à la police ndoko mona ke busoto eza mingi ba mituka kaleza wana bango basala sumu sala l'état te pour olia ke intervention na butu fo kengela mutuka butu etikali wana ba mitu wana koma pe ba hotel bakuzu ya butu masube eza wana na basolo ba toilette ba biloko wana zo mona tuko nde ba réalité ya Kinshasa to koloba ke Chantiling Ngobila na numéro 1 ya ville onga na koloba ke Général Kasongo vraiment akosala musana elo lende sengelite sengela démissionnaire ba zo général mususu ba ko tshana Kinshasa to mona ka paye nini ngo estila ka te esa continuité à l'état to vandeka na tongo ba bengi bino ba journaliste bokei Général Kasongo lobi ke non ngai on a sali pe ekoki na pemi mutu mususu aya mais elingi ka balongola yo on a merci beaucoup puisque bande kona côté à Mikonga net ba Tershon carrière Efobank kuluna na ndenge moko osakana mokali kutukoloba te na se wana okomona batu batondi na ko chombo chenet Kasongo azoko ko maîtriser te ngai naza komona yeka ke no ndeko wana esengeli a démissionner ndeko Kasongo osomona Bichantini Ngobele toko condamné te Bichantini a kosala ba effort na ye quand même
okomona ke Gentil na osala mwa ba effort na ye esengeli sikoyo asokola cabinet na ye po ebele bazana na cabinet na balei ya fufuna kwanga na mayebo faut déclencher bango baguerrier lokola lelo lokola bazo organiser élection ozomona quand même Chekoko Mulumba tala guerrier mususu ye wana ba tono so bafani na ba Gentil Ngobila mutu lokola Chekoko akoya te po aluka lupango aluka mutuka te mais akoya na vision quand même ya kosalela Kinshasa musa ko muntu akoko boye Chekoko azete puisque na yoki ba kombo mususu ko bima ko pesa ba candidature muntu azoluka na lupango to azali muntu azali na carte azoya po abandoko luka na carte ya trif net ka Chekoko ana besoin ya carte ana besoin d'unité tala mort que lelo mort que na norme internationale na Kingabwa oso tala ke muntu asala bolingo abakinwa très bien tu ya bongo soki basali bureau na Gentil Ngobila Gentil yo zala na bureau nga Chekoko na la tako ya biso ko zala pe tako ya ça son avant la police na lobi na yebo merci beaucoup na ministre intérieur ministre intérieur esengeli a provoqué marche de santé abengisa ba général nyonso babanda kaka marche de santé banda palais du peuple ti quartier 1 soki ba général mususu bakotanga merci beaucoup Daniel nyonso na ba jack Daniel kaka ekubi mana ko ebisoke okubona mususu bakomeba soda la endurance omona ki ya GRD basala ki marche wa te marche d'endurance omona mutu asanza ki kuna omona yo Jacques Daniel bimaki te merci beaucoup Daniel 30 secondes le basuka comme ça to kabwana ozoyeba ke lelo esengeli to mema bato mususu ya sika na kati ya politique to na besoin omona bato lelo ke lelo boye non esengeli bino bato lokola ba Laurent Fabrice totala bato lokola ba ndeko Zulu oyo azalaka na ye na tendance moko te puisque zomuntu ayebisinga ke ndeko Zulu azala na tendance omona tendance te Zulu esengeli akota na parlement puisque soki akoti lelo akoamene mwa un pas okotala bato mosusu omoni akei na kamera na ye na micro na ye devant ministre na olenga akokopose motuna te nde yango wana bamemi lisusu na assemblée tokanisa ye bakolobela biso na assemblée bakoki na bango makambo te mais lokola ndeko Zulu déjà bokisaka abanga na ye ministre moko te monika soki aza place atie motu na ye sengeli bato lokola bandeko Zulu wana na 2023 bazala na kati ya assemblée nationale na kati ya funa po toyebi te toyebi te bato mosusu na funa bakotya motu net ngai na kosoutenir ndeko Zulu na funa oso ye na divagation funa eza ya ngai ozomona oyebi soki ner Zulu ici c'est Zulu tobali na campagne te papa motu na motu alobaka na temps esengeli aloba to na démocratie fo to se prépare po élection ezali soki ozolala kidi polobi élection eza te mitali yo ngonga yango oyo tata na virage ya soki olingi toloba te merci beaucoup Daniel quand même moi merci beaucoup c'est vrai Neolobi moi qui aussi en tant que journaliste on ne peut que soutenir Gilles Boulembi ndeko Zulu na funa cette fois-ci na funa na bandalungwa azwa des trophées wala à côté du parlement et ça fait fierté na biso baleki naye alors la kaka bote na base na ngai wo bazali vraiment na changu na 43 te base na ngai base no ba électeur na ngai base côté nyonso bandaka maya njili ti na mwangaka osoko côté to zala kana miso mais surtout précisément na bato nyonso ba soutenir nga na niveau ya mikondo oyo bazana kinga sani asuka Air Force Cardinal carrière terre jaune et Fobango on a kosenga pe Gentil Ngobila ke quand même il faut acha misu na niveau ya Fobanga mabulu eleki mabulu mitu ke ko kangama wana ta moi 30 minutes très bien na pesi bango pe mbote quand même mais ndeko Laurent Fabrice to ko sisate sans que moi na déposer na ata na zo yebisa ke na ko féliciter premier ministre Sama Lukonde na mosala wa zali ko sala soko yoki muntu akukritike Sama mutu wana yebi kote na yazali Sama Lukonde batika ya sala le premier ministre oyo a financé quand même régime des eaux o akopesa biso mai kalate bazoke ndoko inaugurer na 6e mois awo lemba yimbwa na ko yebiso le seul premier ministre so yoki muntu azoloba ta mususu muntu wana aza rwandais akotelemela premier ministre mais so za congolais akokoloba mabe ya Sama Lukonde merci beaucoup na ko yebisa bandongolo misu nyonso bakolobela mabe ya Sama Lukonde bomi tosa biso yi de pes tosto ndimi musala o Sama Lukonde akosala to betelo maboko iso za premier
Merci beaucoup, Daniel Kabea. Tu as eu beaucoup de temps aujourd'hui pour les ambassades à Liboso. Merci beaucoup de la liberté. Liberté, à l'aise. Quand même, merci. Merci bien. Alors, Mike, invité, je reçois Michel Mangala. Peut-être Abalé, Daniel Alobia, on ne sait jamais.